abandonné le son d'un zila, to bete du bon sou sou ma robe ma passe. Vous me dites ça.
ce qui t'a allé kokokisa et tinda ya pembaka longa tata nengwa yambonano mi eba ete ozalaka mi bale tango yoka nesaka ete ozali moko ozali mi bale koyeba yawote ozali mi bale tango lala kanabu au matin à mettre au lali, Yohan au lali, au continu à m'occuper d'un autre, aux alicots d'Ambola, aux alicots sala. Si côté le banin au lali, tous aux sala, mais aux sala d'un autre. La raison d'Imbola était, mon connaïo, à lali n'a mettre. Kasi moko na yo, ye wana zoko bako sala mosala. Togo likia, mwa ibelepe na kati na biso lero boloti bandoto. Ha? Oloti amo na mo ito na butu. Na butu? Yo lala kina yo. Bobo za lagi na mamona ndako mamona ki yo lala kina yo. Menzoka, yo oza kolota, ozo tambola, ozo sala. Lokola tozali mibale wana, yeba ete, oyo alalaki, akokaki kolambuka te, soki yo oyo ozalaki kotambola na ndoto, oyaki kokota na kati na yete, po ete ya alambuka. Soki yo otika la libela, kuna koto zalaki kolote la ndoto na yo, oya disus kokota la nzoto wana te lalaki na mbeto, la tongo bandaki bala muka bazo nindi sabagi azola muka te. Ne wana ete nyeso sobisa biso te, yo ya solo ezali oya ndoto, yo ya solo ezali oyo kanisaka. Le yondo pesaka ordre na oyo azongonana balongo ke nde na bongo biso tango balobi na biso ete na eleko oyo tovutuka tozonga nesika tobungelaki banani babungaki bayindo bayindo babungaki, bayindo bakosami, bayindo bakei kovivre mokili oyo ya bangote. Voilà, ozali kosala. Siko toloba nini? Olali, to ozosala, mayo ozosala na ndoto. Yango ezolimbola ete, moko na yo, alali na mbeto, kasi moko na yo, ye wana azokoba kosala mosala. Togolikia, moi et Belépe na kati na biso le boloti bandoto. Ha? Oloti a mon amour et ton abutu. Abutu? Yo lala kina yo. Bon, vous allez dire que vous avez dit que vous avez yo lala kina yo. Menzoka, yo, oza kolota, ozo tambola, ozo sala. Lokola tozali mibale wana, yeba ete, oyo alalaki, akokaki kolambuka te, soki yo oyo ozalaki kotambola na ndoto, oyaki kokota na kati na yete, po ete ya alambuka. Soki yo otika la libela, kuna koto ozalaki kolote la ndoto na yo, oya disus kokota na nzoto wana te lalaki na mbeto na tongo bangaki bala muka bazo nindi sabagi azola muka te. Ne wana ete nyeso sobisa biso te, yo ya solo ezali oya ndoto, yo ya solo ezali oyo kanisaka. Nde yo ndo pesaka ordre na oyo azomonana balongo ke. Nde na bongo biso
tango ba lobi na bisete na eleko to vutuka to zonga mesika to bungela ki banani ba bunga ki bayindo bayindo ba bunga ki bayindo ba kosami bayindo ba keiko vivre mokili oyo ya bangote bayindo bazadi susu bangote bayindo bazali susu na bomotote yangwana bayindo bazako sala pe bazako tambola na lolenge oyo elongo baniti yangwe sali ete moyindo oyo nzoto ne ya mosuni evandi na kati ya mokili ya mosuni kasi molimo ya moto moindo tango yeyi na nzoto ya mosuni azokoka te kobalisa nzoto yango ya mosuni na mokili yango ya mosuni oyo ye avandi pe moto moindo aza koyeba te ndenge nini nzoto ya mosuni ekangani na mokili ya mosuni nde bongo balongolaki yo na mokili yango maemanso okanisaka ete oyebi eza bongo te mpona motu mwindu o nyonso oyo amonaka ke eza bongo pe eza malamu eza bongo te pe eza malamu te po soki ezalaki bongo mbele motu mwindu aza moleli te aza moleli te po motu mwindu bomoi na ye eza contraire vraiment contraire na ntango sikoyo balobi babi yo motu mwindu zonga fumukimbango aye asaleli biso programme apesi biso programme na programme wana alobi na biso boye soki totangi prophesi ya mbanza nsanda le 10 septembre prophesi programme na prophesi programme fumukimbango azoloba boye ete kwatulendo akoya roi divin akoya meyambo roi ya motangisi akoya motangisi ntango ye akoya elingi koloba ete soki enseignant soki professeur soki longi aye elingi eloba te ekole bokoki kofungwama parce que professeur wana akotangisela na ekole tokoliki eza bongo professeur wana longi wana akotangisela na ekole elingi koloba bayeba kozala na periode ya professeur wana fo bamiyeba ete bazali baeleve baza bakobanda kozala baécolier bakomi baeleve apres bakomi baétudiant nsima nango bango moko mpe babimi baprofesseur bango moko mpe babimi balongi po ete bakende bateya mokili balakisa mokili eloko nini bato basengeli koyeba mpona lobi pamba te mokili lelo ezali régi na code ya domination oyo ezosala ete bamosusu baza likolo ya baninga kasi soki mokili ekozonga na kazi ya ebandeli ekozonga na esika ebandelaki mokili ekotambola na kode ya komplementarité ya kosalisana ena ebongo mopesi ekilibre to mpe kotia alima na kati ya makambo yango ezali bongo kibangu ntango azali kozongisa bongo bayindo na bomoto bwa bango balongo ke yango wana na ntango ya kotanga na ntango ya koyekola bakososolisa biso mokili eza lolenge kani
lolenge kani toyebe to sengeli koyebela mokili lolenge kani to sengeli kovandela na mokili oyete soki tokobala na na mokili ya mosuni na mokili ya molimo lebo bomaso bakotambola o elongo bani bandongo ke yango wana moteyi akolimbolela biso boyete yango te banano ete mokili ntango ekelamaki tata mokeli oyo azalaki ye moko amikabolaki na botata mpe bomama yebongo akutanisaki yango lisusu mpo abotana akoma ebele ntango akomi ebele ye moko mokambi ya ebele ya bayewana ye aboti nde bongo nsima na yango bakokoma na eteni iye ya kokokisa makanisi maso mai bazalaki na yango kolandela baetape oyo bazolekela soki tozwi kaka première étape tata mokeli aza ye moko deuxième étape akaboli botata na bomama troisième étape aboti bana na bango bakomi ebele me yango wana kaka mpe salemaka na moto mobali oza celibataire yo moko nsima nango mpe obali mwasi na yo bokomi mibale nsima nango boboti bana na bino bokomi ebele bongo te bongo matondo mingi nakolikia na ebandeli ntango oza celibataire okokokisa baposano nyonso yo yo moko soki obali mwasi obandi kopesa ye mitindo ye akokiselaka yo mpe ndambo oyo ezali soki boboti bana mitindo ekei epai ya bana elingi koloba lolenge oyo ndako na bino ekozalela ebandeli na likanisi ya tata ekiti epai ya mama nde ekoti epai ya bana bongo na bongo makanisi ya tata oyo aza kotinda akotinda epai ya mama mama akotinda epai ya bana bana bazokokisa nde epesi lolenge ya ndako na bino lolenge ya ndako na bino lelo biso bayindo tolongwa na biso na logique wana balongola biso na logique wana parce ke bayebayaki ntango bamoni baluli biloko tozalaki nango baluli bomengo tozalaki nango nyonso nyonso yo nyonso don bafabrike monde moko imaginaire oyo ezalaka te bati yango lokola ezalaka bakotisi biso na mokili wana ebabomi biso pamba te mokili wana babomi mobeko ya complémentarité ekomi mobeko ya ngai ngai mobeko ya chacun pour soi Dieu pour tous ekoti ezwi esika ebaye kobakisa bakotisi yo na bobangi na bobangi bainvente monde moko ya basorcier baye kotiela bino mokili wana batindiki bino na eteni ya kobebisa invisibilité na bino ekomi salite bomibendeli milimo mabe bovandi na esika milimo mabe ezali mabe ezokamba bino kombanda na molimo ntina mosuni moto mwindo akomi bibangabanga moto mwindo akomi lolendo ezangi ntina moto mwindo akabwani na ndeko na ye donc bozovivre monde moko nayebi te na koloba ndenge nini vraiment balongo nke Balongo te. Bayembi botyela biso nano loyembo ya mawantume. Imomo isonganga. Na mwalo mbango.
Il y a un modèle, il y a un lamba,
yo nyo sona sapato kaka po bandi maeka est-ce yo sapato ngala lati yo koko somba ngo ma mususu sapato ngo peza ngo mabe ma ke ko somba ngo ona tala les 1500 abi yo sapato ngala lati les 1500 dollars oh yo lati za combien bato bongo bakobonga mokoni nga moni sika bakobongela te nazo mona te alati kaka boeba te masta foebaka vestura oyo griffe combien yo alonga kuna pauvre moko boye tala kutu ndaku balalaka mokolo nini tango oza na molimo ya bongo okoki kosunga bandeko wana mpo balongwa na eta wana baza nango ekotika lozala te ndenge wana meme soki okomi ministre okotikala jamais kozala na susi ya peuple jamais okopréfére ovandaka na montfleri balula ndako na yo okende kosomba motuka ya cher na poto oya nango na kisasa otambola nango na babalabala bamona yo jomo pla bamona yo na baterma ngo kaka omoni kaka soya boye lokola mutu moko namonaka na kota sosimati wana boaza na motuka moko ya telecommande efungolaka baportere yango moko na banini ya nsima banda afungolaki yango boeta azomona bato bazoya te vraiment azokende kobaluka baluka kaka aluka bato oyoyo bakoya kobetele maboko nga lokola nayi na motuka nakangeli ye guti na bi mpe bakoya mpe te moni me komaki osombi motuka na yo eza ya yo ifuluka bato babetele maboko ate azwi saki moko boye aye nango ate mwa pembeni boye nga nebisi boye toyalaina matala eloko azoluka kaka azokende komitika kote bashenge bazali lere moko atangi motuka ngo ta na telecommande abenda misu nsima ta azofungwa na telecommande bato mpe bazobete bakara nga esi mpe bakadunga kanga bato nyonso misu tia kosilisa kaka na soni na yango taka na motuka te mponesa vidi somba motuka na yo yango wana omoni kaka bato wana jamais bakokoma meme na esprit ya kokela mituka ekotika lozala te parceke kaka meme motuka kosomba ifo akende kotala te pona somba lamborghini parceke wana mpenza triomphe parceke wana mpenza na banzela epola koto alakezo yango atie na ndako aponaka kaka soki akie na boulevard azongi nde ndenge wana kolinga kovandela kaka na montfleri babongisi kaka nzela ya bakote na bango kote peuple azali ekotikala kobonga te mpona nini ndenge batangiselaki motu mwindu balakisi motu mwindu soki olingi olata oke kotuna na ndeni nabongi esimbi yo eza na bilamba mosusu boyinango kaka otongisaki nango kitoko olati kaka moto ya liboso alobi na yo esimbi te mbala moko odekourage yo moko komona belamba oyo nalingaka ango te omoni belamba no eza motu kaka alingi so babi kaka bi oyebi elamba no olati esimbaka yo mpenza chaque jour après deux jours bomoni atiango na nzoto po esimbaka ye après deux jours atiango na nzoto po esimbaka ye motu mwindu baye kotiele molimo ya mokili ya bandoki to motu mwindu place aza aza na somo ya liwa eloko azobanga makasi eza kaka ke bana kokufa na ngai na boyi na ngai liwa tika ngai mbadi na ya kotika bandeko na ngai natika bana na ngai mona ngai na kokola na ngai te tala na bomoi na biso ya mosuni toza na de date de naissance na date ya dese moni
soko bota minga monika kama mazi melisio libele wa ebaka wana départ ligne d'arrivée sandoku mutezo zela yo zala pena chance ozi chance okoti na sandoku ozi chance to okota na sandoku tu upese kako yo upese alekina upese oyo koni ataboy hein abino obi lelo na sombo na milimo mateza na kata ndako bando kibatelo. Tout le monde a bombé une notion scientifique qui est en Moussouni. Nous sommes en vivre un monde où il y a des sorciers, des démons. Nous sommes en Komikaka, Bitambola, Tambola, Akendawa, on a dit Nayeba, et là on est en Salangaboué. Nayeba, et là on est en Salangaboué. Alinikaka, yo, kabaye, bisaye, et ça n'a pas de nom. Eza tata mwasi na yo, eza tata leki na yo, ndi azo salobwe. Yo, jamais mtu mwenda da koke koganda rezone ke, soki ndakisa azo sala commerce. Na kwe ipo nani? Te! A kwe ipo balokie. Na uto somba, kalate na uto somba piece. Ya rechange ya motuka. Na che kaka boye. Kaka nenge zobi makaka ezonge kufi otunye pieso sombele wapi na mitraille mais yoke ko somba pieso si babwaka nenge nino lingi etangu sa moto kanu malamu et pies boza kaka bozoka tangu bozoka ni samabe nenge nini bolamu ekoya to koti na kata mokili moko. Des apasi parce que tozobo ça n'a pas notion non c'est un mokili le loba to mususu akotambola na mangomba ona luka musala depuis le soir diplôme na sala kate na zo luka musala bosambe de langai na zo musala oui parce que ko sama ki ko kendo kota na école ya mundele parce que école ya mundele. Pour que je la titre, je suis la CPLA. Je suis la CATELA qui est la CATELA. Parce que je suis un certificat. Quand les gens qui sont aussi certificats, il faut ça. Si je suis comme brevet, quand je suis un certificat, la 6e primaire, automatiseo, brevet Pessilingala et comme diplôme. Si vous avez dit que vous avez raison, vous avez dit que vous avez dit que vous to komi na seo, makambo bakokaye kotangisa biso na primaire, yango kaka baye na wona seo, bazo bakisa na kabisi na moni bato so bolandi bango, oko wumela noka kotanga kanoka kotanga kanoka. Malamu batika na ekole na bango. Quand on va quitter l'école là-bas, on va attendre qu'il y ait une école. Pour l'école, on va dire, même si je suis allé à l'école, je vais vous dire que je suis allé à l'école. Pour titre, on va dire que je suis allé à l'école, on va dire institut. Mon salaire, il y a papier, il y a des années. Oyo, aucun de colouke la moussala quelque part. Et non, bon, est comme son patron. Vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que patron. Vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit servir. Si vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit servir batu. Pour ma soupe, je suis tout le monde qui a été si vous avez un titre, vous avez un bana. Si vous avez un bana, si vous avez un si vous avez un bana, vous patron, un titre, vous patron, vous avez un titre. Pour vous avez un patron, vous avez un titre.
Si vous avez un vous avez un serviteur et un bateau, ou bien il faut une notion qui patron et pas moi, je ok. Moi, je suis un peu plus pour un jour, ok, la moussala. Ok, la moussala. Moutonnions, ça veut dire que okay, la moussala, il y a des bosses qui ont été renoncés le papier. Wana. Ce que vous avez dit, le papier, wana et que vous avez passé pour nous. Les lomoni, par exemple, la minganga, la bomi santé en boka oyo. Omoni. Parce que, quand vous avez eu un titre, vous avez eu un titre, clinique, avez eu un titre, vous avez eu un titre, et comme si on a un hôpital, le traitement m'a longé, les gens qui ont un centre, les gens qui ont un centre. Azo Lukani na centre, bon, à s'enrichir. Bakomi koboto la ba client ya ba hôpital ba client ba maladie ba patient mais ba client ndenge moko na ba garage ba no boye ko si musala ba ngope ba bini ba komo yi ba client vieux le calendrier moni a ba sengi cher le kaka bonga na ya mara te zole ma garage est confité. Il a connu ce saigné. Et confit, confit. Et confit, confit. Tu vas voir le patronat, mais tu vas voir le auxiliaire. Tu vas voir le bazar, le leader, et tu vas voir le côté. Je vais déranger ma casse. Parce que le zanga, tu vas voir le côté de la casse. Nous avons dit que le biso. En tant qu'esprit bisonioso, la période Oyo, batindi biso mission, toya toke la mokili ya sika ya baindo. Toye bisa baindo ete, libebi ezala kana mokili ya molimo, elembo na we mona na kana mokili ya mosumu. Lipambo li ezala kana mokili ya molimo, to libongisi na mokili ya molimo, et les monnaies ont été les moussous. Et Zaneli, Yakoyoka, Souni, Nali Kambo Malam, Olingo Sala Pona Vina, ce côté fier Liboso, Na Souni Liboso, Okokosan et Loko et Zatina Pona Yoti. Et il y a bien que Souni Wano Zoyo, que Zali, frère Mounene Pona Bomoina. Fier wana zo lingo sala ezali fre monene pona bomo inayo. Omoni? Parce que mwana mwasi lelo soki azwi kaka mbongo alingi alata kitoko po mibali balulae. Bongo te? Mwana mobali soki azwi mbongo alata kitoko po banani balulae. Si vous qui m'a sina mi bali bakolula na bakokende wa. Parce que mokili kindumba et mokili wana bien piégé masangeton di partout et zozela bino. Monde ya masanga. Les un monde ya diwa. Monde ya diwa. Parce que mutunyo so oyo a se drogué. Moutonio son oya si a langue a titani li susu yete parce que esprit na ye aza susu na tako ya ko maîtrise nzoto mosunite. Bakomi na ekar. Bakomi ko wela nzoto mona ba esprit errant. Alors, bouta la kaka, bato ba melaka masanga mingi. Na basi na mibali, vini ni bazana wo. Kindumba, e a venir. Il y a des Congolais qui vivent à Masanga, à Kindumba. Ils sont bons. Ils sont bons. La majorité est vieux. Ils ont raté la vie. Ils ne sont pas les bana. Ils ne sont pas les bandeko. Quand on s'il y a des gens qui ont été les années, ils ont été les bandeko. Ils ont été les matières. Ils ont été les bandes. Ils ont été les bandes. Ils ont été les bandes. Ils ont été Ningele baza na nzambe na bango biso peto na nzambe na biso
bango bayaki ah pona intérêt na bango biso pe siko photo luka intérêt na biso mokili tokutaka tokutaka sor moko na etambo leli ya ba parents na biso et biso toye photo bongo la auto kuti ezala ya malamu. Mais il faut dire ma notion comme ni kali nuka. Et ça, dans mon souci, pour que permettre ngai, parce que les gens qui ont dit que nous avons dit que c'est encore plus clair. Pour ce temps, la tambo la mangomba, pour la koluka, basambe le layozo à Moussala, basambe le layozo à Libala. Basambele la yo zwa mabota, basambele la yo mingi batu batambo na kayangwane. Tanto pono zwa diplome d'état, pono zo zwa diplome te, osi o rate des fois. Na kendeke poto te zalibabe, na sina rate 3-4 fois. Na kendeke te. Tantôt va refouler, il y a ce Zakaka di Babe, il faut basambe le langue. On voit le temps pour me passer dans mon kilia bon. Vocabulaire stérile. Dans le français, vocabulaire stérile. Et il y a capo na basi balongo la kazemi. To e yaka pona basi na mibali yo babota kate. Ha? Yo babota kate. Ezalite ke ba oyo balongolaka baze. Ok? Donc vocabulaire wana e kota na kate a société ya bato e pa ya mibali na basi oyo babota kate na ngambo ya mindele. Na ngambo na biso ba indo et combat qui cita hein et côté que on a colongo la bazine mais et côté on a babota kate bayewana et pona obota te ezana cause moko oye ko sala ke mutu aya stérile pour bota te non le point de départ nan wana du point de vue naturel. À part ma cause, c'est quoi le secondaire? Du point de vue, nous n'attirons. Si vous avez parmi les Ewana, à toi, c'est ici, Mangomba. Hein? C'est ici, Mangomba. Si vous avez un bateau, vous avez un bateau qui est en train de se faire. Dans le monde, vous avez un bateau qui est en train de se faire. Et vous avez un bateau qui est chance, vous avez 18. Bamususu 12. Kaka na mama moko tata moko. Basusu babota matwa. Mutu mususu abota ne kaka mwana ne moko. Mususu pa kobota kaka bana mibale. Mususu pa kobota mine to mita. Bon. Sikoyo mwana mwasi na mwana mobali na ndenge kaka ba baby seli na bango biso mokili boye prématurément. Mwana mwasi akumbi bazemi alongoli yango parce que a mibaleli te azalaki prévu abota bana mine sikoyo alongoli zemi misato atikali na bana boni moko sikoyo akomi mwasi alibala aboti mwana moko azoluka ya mibale ne misato akowuta wapi hein? O ozalaki na bango 4 3 oboni otikali na moko siko zo luka ba mususu ko ba ina wa ne sika kutu lokola nosio ya libongisi ezali mbala mususu olela na mpemba kalunga bayokeloma balimbisa bakende ko rekupera ata wana oko ate awa na moni nguye eza te tika na kende me nali ngomba kako babengi yo wana ke awa soko ye pa na biso. Hein? Est-ce que ce tour qui va que ah, na lingomba na bino batunye sous bazaria ba bota bota? Autunité.
kaka chantier batie liboso me bando koti kuna des ampes à nous changer de sous ce qui est Vutuka a sosoli ke tango ya zongye pari na bango oyo ya kuti yango wana et notion ya makasi ezali soki libebi ezali libongisi ezali na kuti mabe na kuti famille nanga pauvre na kuti biso ba condition ya mabe na kuti na famille na biso bana basi babala kate na kuti na famille na biso bana mibali babala kate na kuti na famille na biso kobota eza basi na kuti na famille na biso vraiment ba patron bazala kate na kuti nyoso ya mabe mengai mutu na kuti yango nga mutu na sosobi yango nga mutu na yebite il faut ezala na bakoko na biso maye batambo na kilo lenge basale na ki yango eboti conséquence ya lelo alors ngai sikoyo na dingi na fungola oyo wane le kaka oyo ndio kokota na notion ya konyokwama po ete okangola bandeko na yo e il faut ezala na patience parce que oyebi te combien de fois oyebi te balakaki mpo na ntango boni mabe pendant 5 siècles tovandi na loposo pembe totamboli na lolenge ya mabe oyebi makambo ebele tozokutana nango lelo ezani mbala mosusu mama na bino ko mama bozani lelo na seri ya bakoko na bino moko akundaka mwana ya ndeko na ye moko azalaki na mosala ya kisi ya kokanga chance ya bandeko na ye mosusu azalaka na asalaki mabe moko balakaki mabe tango sikoyo yo botami na periode ya kofuta mabe wana yo nde koechappe nango te okozala parmi bayeba kofuta e na ntango okozala parmi bayeba kofuta eloko ya esengo mpona yo po yo okoki kokanga hemoragi wana yo okoki kokanga mabe wana yo okoki kobongolango mais à condition ozala fidèle 100% parce que mutu oyoyo akei prison mpona infraction moko done soki asilisi mibu na ye ya prison condamnation abu ya mais soki okimi na prison ozotambola nango mokolo bakorekipere yo lisusu ekomi nini recommencer a zero nayebi te baye basala